Likambo ya prophetie oyo esali bien te. Toyebi te lelo ekoma kaka ke so moto akomomata bamakambo kofo ebima baprophetie etu etu babimiseli sila prophetie pa prophetesse moko soki na Côte d'Ivoire soki baza nani na oyo bape identité ne bien te ke sila aza sirène boyeboye yango wana azosala basuccès wana aza ndoki. Quand vous pouvez passer na, na écran po oloba ke non aza sirène mm. parce que po na nini, est ce que bobosani parcours ya moninga? Mais babe eza mpe ainsi dit l'Éternel. Non te, lokuta, lokuta. Soki sila andosala baémission, andosala bafilme na ye, eyesala na mosusu na 3 heures te, esi ata devi boclasse te. Pasi sirene yango sikoyo, sirene yango kaka sikoyo ere moninga, ere moninga abundi. Moto soki ozwili moto prophétie, fo luka obenga ye to okoya. Tebi ye ainsi dit l'Éternel, tokosala film yo, tokomela film sila, fo komela film. En tout cas mpona likambo ya sirene na ngai, naboyi yango banda lelo ti lobi. Ngai mpe nasambela nao Nzambe. Soki lobi, en tout cas so baolobaka esili aza ncor, aza boye, en tout cas esimbi te. Tia yo sa SB, tozala na ye na nzela, tokende pa mama na ngai na Bellevie Kandi. Sila aloba na nga, nayebisi en tout cas SB ezokende bien. Abisi faut dire merci, faut dire merci à Bellevie. Abi c'est elle la marraine, c'est elle qui m'a montré. Mam na oloba, mam nayebi Bellevie aza envie, Sila aza envie. Tozalaki ngai, Sila, Bellevie ya Sylvie Bongo. Mutu avanda mpenza, donc aloba ke omoni prophétie ebimi o ere oyo. Mponi baprophétie yango ebimaka te ere bato bazala na baface a? Mponi baprophétie yango ebimaka te ke nomoni ntongo moto mpenza azosouffrir mpenza, ye mosusu atala bandi, omoni moto ayebi biso meme bapeshanga wana baza na bahistoire kaka. Aoyebi biso ke nomoni nde naza boye, Aisha, so mosala, soki mosala, soki nalandi bato, nosala mosala oyo te. Bonsoir, c'est Brown Cosmetic. Naye kolakisa bino ba produit na biso oyo tosalelaka, bonga moko mpe nasalelaka. Oyo eza huile, eza huile elongi, oyo eza huile ya nzoto, oyo eza ba patch, ba patch oyo kokola yango ekotya couleur uniforme partout. Toza na ba crème oyo etraitaka ba tache ya maboko, ba acné, ba bouton, so oza na ngo traite lèvre na yo ekoma rose. Toza na ba savon, toza na ba lotion, donc bocontacte biso na WhatsApp. Bienvenue à tous et à toutes. Exemple télévision AOL, Babi Mikolo, faut se parler à moi, film voilà duo. Et ça va très bien. Merci à Jojo qui est derrière la caméra, la prise de vue, accompagné de Maf Deo et puis Penza. De Karimachia, je te salue. Voilà, alors aujourd'hui j'ai le réel plaisir de la voir sur ce beau plateau. Elle, c'est une consoeur, une aînée, notre grande sœur de rôle ma consoeur na ngai. Tokobeta nde mwa masolo lelo oyo, actualité sur la toile. Tokoyeba te motu soki akomi kaka koévolue, pourquoi ezalaka toujours bamakambo? Et puis phénomène prophétie na Congo ekomaka ere moto azomata nde prophétie ekoya, akomi boye, aza boye, azongisi boye. Nous allons parler de Sila Bisalu, SB Mams, oyo topesi ye mbote, oyo aza grande actrice ya mboka na biso. So toke na musique, tokotanga baFerre Gola, tokotanga baFally Ipupa. So toye na théâtre, tokomona basila wana mpo baza baicone, babundi mpe mpona mosala yango, bablack line, bayosi, babelvi Kandi aussi parmi batête d'affiche bazali aromi, bapapa Masumu, bapapa Elombe. Mais so toke côté basi, tolongoli bamama Alinga et tous les autres, toye pena na mwa génération na bango basila. Et puis lelo oyo Sila aza na audimat na ye, babellevue et tous. Mais tomoni prophétie moko ebimi wana, tokofandelaka ka sur yango. Voilà, Jojo soza d'accord nanga fongola biso pour dire déjà bonjour et bienvenue à madame Aïcha. Bonjour Barési Baza, bonjour na balandi nyonso ya Exemple Télévision, parce que toyebi ke fusion oyo ekoleka mpe Exemple Télévision. Déjà na embrassé bango, napesi bango bazubi, et puis après bato bataka AON Network, merci na fidélité na bino, merci parce que baza vraiment kosabonner massivement. Chaque fois nalobaka so bosabonner mpe awa, Moto azalanga mpe sur place, bosabone epa na ye. Napesi ba gros bisous na Becarré, hein? Becarré vraiment, bomona mpe tozali na ye, pesa ye mpe kitoko makasi. Donc napesi mpe bambote, Jojo mpe na prise de vie, mbote na yo. Voilà, merci beaucoup Aïcha Okoko et puis merci beaucoup na boutique oyo accueillir biso. Ok. Bakoteka bilamba kitoko. Kitoko makasi na Bandal, ka en face ka commune na Bandal wana. Ok, MSL eza ka en face ya commune na Bandal wana. Donc so boye, bomona bilo ya biokuta tonton moko ya kitoko wana ya Nike, toso na ne chaque jour kama na mwa kala tonga. Donc Yves Maza wana azo gérer MSL wana. Donc place na lekisa na baton nga ebele wana, toza wana, barezi baza mpe baye masolo masolo ya MSL. Na biso po robe oyo obimisi ka awa. Te, robe eza robe mona somba kala na Dubai. Ok. Robe nasomba na yango kala na Dubai. Une très belle robe. Merci. Voilà, Aïcha Okoko, avant de kota na sujet oyo, parce que oyoki déjà na sommaire na nde na expliquer likambo ya Sila Bisalu, tomeka mpe kobeta na lisolo po oyo mpaka obanda mpe masolo yango ya etando eke kala. Voilà, toyeba secret na yo pour que ogarde kaka standing na kombo na oyo yaka nini? Non, secret na ngai eza kaka kobima na ngai, kobima yuma. So moto azoloba na ebele, ocomprendre kaka non, azwa ne aleki na yo, même aloba na ebele, otali kaka na misu, afingi na ye tia, osilisa orépondre na ye te, échangeaka ngai ofait eloo te. Yango etikanga naza place nazali. Mais so sikoyo tokutani te, place moko na osala mwa buzuba moko mpo comprendre ke monenge na meka aza oyo naokanisa te, mais Parce que lelo mpe bakolobaki bandeko ya TV, bokima TV, bino to bosopa na YouTube po TV futaka lisusu te. Non, même pas. Biso bandi te, biso bandi YouTube neti ngai nayeba YouTube te, na ngai nayebekaki YouTube, ngai bandi YouTube 2014, Berezi. 2014. Bon, ngai aza na philosophie ka nayebekaki non, oya une fois, deux fois, otourne mission epo ozongi na ozoka baémission ya télévision, opesi bango balekisi. Na partir ya Congo Mikindi, naye kocomprendre que non, batournaka tout le jour na YouTube. Wana ezalaki vraiment école de formation oyo toyebi ke soki elema ekoti te, moko te, mibale, misato, ocomprendre. Est ce que tocomprena que non, il faut vraiment kozalaka na baactualité? Soki mpe ate elema eza te, bokozala na sujet moko bodébattre, bato bana besoin koyoka, baotala. C'est là ngai nayekola mpenza YouTube na Congo Mikili, esika navanda 6 ans. Donc esika mpenza nayekola mpenza YouTube, nayebi ke baelema ekotaka, nayebi ke faut oluka baactualité. Esika mpenza même makambo nasala na YouTube, nasala yango na TV te, parce que na télévision ezali kaka samedi, na samedi libre na 16 heures et puis na 20 heures, na 21 heures naza na Espace A. C'était des baémission moko en différé. Soki obengeli moso invité, ayebi soki akele nanga na lia répétition. Ok, mais kuna mpe eza na badifficulté nango, mais na oyo ya YouTube eya mosala makasi eza, parce que soki osali 2 jours, 3 jours, otie te. Neti biso awa ezalaka, soki na biso nasali kaka ata 3 jours na otia baémission te, déjà même bavue ezokita, bavue ezokita. Ocomprendre ke bon, bamisa na chaque fois vidéo ekoti, ekoti, mais soki osali mwa ralenti mwa botie te, osenti mpenza ozongi ya zéro. C'est comme si tu n'as jamais travaillé. Mais moi, dès semaine passée, na bana osala te, parce que nazoya mosala moko na place moko na banque moko, nadoke na ntongo kosala, mais nakoki yango te. Mais moi kaka bato nakoki mosala bureau wana, bato bena baokita ko baokita ata te émission moko boye eza bien, baotala te, parce que okati bango feeling moko, basi bamesana nango, chaque jour émission ya sika po ekota. Donc c'est un peu ça YouTube. Mpo na nga, YouTube mpenza eleki télévision na mpasi. Mpo na biso tolinga baélément ekota. Ma oui. Parce que yo insiste, yo insiste ka avantage po te, avantage eza par rapport à l'ochocho. Moi eloko. Eh, moi eloko, biso olingaka eloko. Eh, moi eloko, mais ce que eloko eh mundele mundele yoka so eloko ngo na pete. Eh, tobetaka kaka kayu kayu, bango pene eza kayu ya kayu, vrai kayu ya pasi. Donc nde eza na folo quand même MSL, obengi eta yani akabaka na eta akabaka pe te, yani ke tobwaki ebele. Donc ndenge eza boye, il faut travailler dur mpo otalama ti. Nga no tolela nini ya biso? Omoni biso osata mwa 5 émission fin de l'année ya 13e mois, faut bapesa bato badécompte ya omoni mondele akangi mwa ceinture. Même so ote, même bato babeta bavie ya likolo ebele bomaki bazaka. Oui, eza baja mondele, mondele aleki nga nono mayele somo. Kotanga komona ye te mpo akoyoka biso. Baza monoko oyo oyo elimbolaka. Voilà, tokotala mama ya viva sujet oyo eza ke tomonako mpe na SB etya biso na lisolo yo na Sila Bisalo. Bekam SB yaya, nazwaki motu, nazwaki mpenza motu. En fait, Sila d'abord, na obeta so Sila, nalingaka ye ndenge ajouaka. Donc nga bina nasepelaka na ye ndenge ajouaka. Donc c'est pas aujourd'hui ayebi esika azali, donc ça date de longtemps. Ayebi vraiment ke non, petite terre wana Aisha Okoko mpenza alelani na jouaka. Moto nyonso na vie azalaka na bato na ye, mais nga mpenza Sila nayebisa yango kala, esali mpe ke non. Sila mwana mama, nga mwana mama, famille ekola so makasi. Tosalaka mwa bacope na biso, biso mbale, biso mbale kaka te toyebi yango. Oleki na nga te, tala eloko nga mpe natali boye, esili esili. Donc tozala mwa bakati, eh? Na ye ya bien quoi, tant que petite sœur na grande sœur na ye, eh. Ye atindaka nga, zwa eloko ketika kuna, sala boye, naoseka na nga. Yo so yo moni ngai opesa mbote te, eza moto mosusu akoyebisa nga bongo te. Eh, mais moi lisolo elekaka mpenza bien makasi, eh, na nga ezalaka ye mpe na Bellevie, hein. Omona yo na obenga, ozoyemba telefone te, banda kala na omona ovandi ba anniversaire surprise, batindeli video, basaleli video déjà. Okutu onaki kosatendre nango, tomona mpenza basangani bango nyonso, basaleli video moko. C'est vraiment, c'est la famille, c'est la famille ya Bongo. Ya Bongo aza yaya moko, naloba yango. Omoni ntango nazo beta lisolo ya Sylvie Bongo, eza na beta na ntango na ye so nabike, naza na besoin nayemba B carré asi tosala na émission sûrement la mosu okamwaki, eh, obenga B carré mpo biso na télévision bato baya lokwa ba Sylvie Bongo wana bapesaka biso chance. Eh, omoni mpenza nimoni na télévision, bobengi eya tosala émission, atali te ke non, o oyamba mutu boye, oyamba mutu boye te, ye na ngai yaka. Mais wana ye aza kaka wana, baseri na ye baki Sylvie aza morano kala, ba 12 ans, 13 ans passé wana. Ya Sylvie aza na raga, alongwe raga, eza kala. Raga yango azoleka biso ya CCTV kuna na se kuna kota honneur. Obenga ya Sylvie Bongo boye, puis oyebisi esika ya ayeti. Tobanda kozala malamu avant tokóma na famille oyo mama mpe asangisa biso. Eh, donc bien mpe tozalaka na ye mpenza. Eh, mo azotalaka nayeba nakenda Japon, fe baremettre ya Sylvie trophée moko boye na bango, bana batrophée baliputa bilo mwa bongo. Oyebi ke ya Bongo azelaka nga na ya, azelaka nga na ya mpo nake kofilmele ye, nalekisa yango. Epe ere esili, apesi nga mpe so émission ya monene tosali na ye. Ntango sikoyo azozela nga totourne émission yango ba 2000, 2000, je pense c'était 2018, hein. Azali kaka ngai na ye mpo totourne na émission. Oyebi ke bongo abenga nga, aozwa nga te, abenga nga te. So abenga nimero maski na yamba, naningo ayamba yango te. Tia yo benga, mais eza ya Bongo te. Olobi nini? Nazozela yo te. Elobi elata liputa, yaka place boye, tozala boye, naza na cérémonie moko boye, nazwa trophée moko boye, nalingi mpenza ofilme nga yango, olekisa yango. Pourquoi pas biso mpe tokopesa mpe chance te ke bileki na biso moko? Mpo nga mpenza bato bayambaka nga mingi eza bano mpenza, bato bayebi na bango te. Wana mpenza nakende, nabengaka na ntongo na 6 heures, nake mpenza, nake nayambi nga, tosala émission. Mpo biso bapesaka biso mpe chance, mpe bajaki Ndala, basivi Bongo, baya mami, obenge mpenza émission boto baza ebele. Surtout problème okende grand charisme, grand charisme mpenza azalaki mpenza na début boye. Omoi nabenge na bi mpona ifo tosala émission. Ah, ayebisi nga ye nanga émission na moso osala. Nake napesi support na nga na Barli Baruti grand art, napesi, atali, atali, atali émission, ayebisi nga no totourne lobi. Ntango amoni kapi totourne lobi, pourquoi opesa chance te? C'est important. Donc nasilisi wana, olingi basani. Voilà, likambo ya prophétie oyo esali bien te. Toyebi te lelo ekóma kaka ke so moto akomomata bamakambo fo ebima baprophétie et tout et tout. Babimiseli la prophétie par prophétesse moko soki na Côte d'Ivoire, soki baza nani na oyo bape identité ne bien te, ke Sila aza sirène boyeboye, yango wana azosala basuccès wana, aza ndoki, babiloko moko ya bongo. Nayebi te, etant que journaliste de premièrement et puis étant que sœur na ye lelo, pourquoi kaka ekoma so moto akomi komata, faut toujours bayelaki toujours bamakambo ebimaka de gauche à droite? Bon, en fait naoloba boye, omoni ere toleka na bainternet, toleka na batélévision, tozoleka na baradio par-ci par-là, motu nyonso na vie aza na parcours na ye. Elo mo nga nalobaka ngamo, pourquoi bato balingaka baface B ya bato, mais face A aolinga oyeba te? Tozwi Sila Bisalu Bekam. Sila aza na parcours, aza na histoire na ye. Eni moko ya télévision na landa na otanga nkombo na ye te, alobi nasala succès pendant 10 ans, c'est après 10 ans nde nakomi abi na bandi osala mosala na ngai, bato bayebi nga vraiment te. C'est après 10 ans nde quand même nkombo na ngai komo otanga mepa bato. Sila Bisalu abanda parcours na ye, aza na histoire. Après fane moto aleka na télévision, tomona biso bamona biso, eh, azalaki moke, aye mwa monene, afungwa ebanda nano azalaki moke, aye mwa monene, afungwami ti moto azwi taine normal, akomi pena, akomi monene wana. Sila, moi je pense que Sila aza mwana ina asisi na ina. Bon, na opesa bainformation nayebi moke. Sila atangi na lycée Bosangani, une fille très intelligente, aza fille aza Mpo yaya na ye moko ya grande, yaya Sila, azali camarade ya Sylvie Bongo. Donc Sila Bisalu azali leki ya baya Sylvie Bongo ya école, parce que Sylvie Bongo mpe aza mwana lycée Bosangani. Moni Sylvie Bongo mpe atangi na lycée Bosangani. Ya Sylvie, na époque Mobutu ayaka na école na lycée Bosangani, président, président de la République. Bapesi bongo Sylvie Bongo nde akenda koremettre fleur. Eza bato mosusu makambo wana bayebi yango te. Na masolo ya Sila Bisalu, voisine na ngai navanda na ye na ma campagne, ayebisa ngai abi Sila azalaki kosala comédie na ye depuis na classe. Donc c'était dans le sang en fait. Soki Bisalo banzoloba, bato nyonso baoseka. Nazosola na telefone na Sila, parce que omoni oza yo moko ozoganga, moto oyoka osona bino osona ye to nyonso ye makambo azoexpliquer nga. Alobi yebisa ye kombo boye, napesi ye mpe kombo yango, nabengi mpe Sila, na passe mpe na telefone, basololi ne mwa kasi na bango ya lycée. Ntango akati aexpliquer ngai nango, omoni mwa mwasi oyo aza mpenza artiste monene, même na lycée azali kosekisa biso, ande kojouer makasi. Donc même na lycée, donc balingaki ye, soki abandi koloba nde kosala bacomédie na ye. Donc ezali vraiment, ezalaki na makila wana. Eza bainformation oyo ngai nazwaki, bato bavérifier soki Sila atanga na Bosangani te. Soki nakosi, bakuku bakende otuna ye, arépondre bango. Sila aza na parcours. Sila commencé la télé aza jeune fille, mwana moke. Parcours nyonso ya Sila eleki na télévision, eleki na ba internet. Ayango kala mingi te, aye yango kala mingi te, parce que bango bazalaki président Elombe banzonzingi, si je me trompe pas, bazalaki na ba babwakaka ye, babwakaki komo na bosaki komo mutu ande kolekisa bango mingi na bapeshanga na ba internet, na banzonzingi wana. Tobosana te ke non, Sila asali nzonzingi ya oyo banda osangana bango nyonso wana, nzonzingi, nzonzingi, nzonzingi pa bazaka na groupe ya Elombe. Tobosana te que cette femme a brillé même na batélévision ya Kinshasa. Même la télévision à Kinshasa, elle a beaucoup travaillé. Apesaki alakisa biso de quoi elle est capable. Autrement, je pense pas que non, deux trois personnes même na Kinshasa, ta micro baladeur, surtout ti bato ba micro baladeur, batuni bango sur Bekam, batuni bango sur Bisalu. Moi, je parle pas de Bekam ici, je parle de Sila Bisalu. Batuni bango sur Sila, ba répondre que te so bapesa ata moi cinq films à tourner, ngai na buzoba na ngai, na mayele, na malamu na ngai, na mayele na nga, ata moi 3 4, babake non, cette fille là na aepata biso comme en elle. Azalaki na savoir faire, elle a travaillé. Biso nyonso mpe toza na baparcours, totravaille na bachaîne na bato mosusu mpe pendant 6 ans, osenti pene que non, opesa le meilleur de toi quelque part. Même chose ape dessus, omoni bato bazocomprendre te. Fo motu olongwa nde bacomprendre ce importance no eza nini. Ti ayosa SB, tozala na ye na nzela, tokende pa mama na ngai na Bellevie Kandi. Sila aloba na nga, nayebisi en tout cas SB ezokende bien. Abisi faut dire merci, faut dire merci à Bellevie. Abi c'est elle la marraine, c'est elle qui m'a montré. Mam na oloba, mam nayebi Bellevie aza envie, Sila aza envie. Tozalaki ngai, Sila, Bellevie, ya Sylvie Bongo na mutuka ya Sylvie Bongo. Ozo imaginer, azoloba boye, mais faut dire merci, c'était la marraine, tout ça. Moni bref, bato oyo lelo bazoloba ke non, prophétie, Dieu a dit, nayebi ke na buzoba na nga natokóma na point wana, na buzoba na nga, na mayele na nga, nazo expliquer que Bisalu bomoni nga banda bato basala baanalyse banini banini, naloba na nga te. Mais aujourd'hui quand même namoni eke mwa mosika, namoni nabengi yango eke mwa mosika. Pourquoi? Parce que pourquoi? Et puis nakoki apprendre yo asambela mingi, eh? Voilà. Elle prie tellement beaucoup. Taka nga na ye toswanaka, tosala na émission na na oloba noni, nayebi so nini omona esanga leka nabwakaki yo. Ngai nakoko défendre moto baresi, ngai naza bajaka bafilme moko boye te, na flatter bato te. Na flatter pourquoi? Na flatter nature na ngai, je suis pas une fille flatteuse. Bato bamona flattaka te. Mais soki likambo eza logique, toloba likambo ndenge ezali, tolongola te, tobakisa te. Ayebi na ye na Bellevie, ah c'est, on va tourner, toseki, tosola makambo molai, makambo mosusu. Mais makambo ya émission à l'écart, mosusu bato basi base familiariser na mona même na baartiste mosusu musicien te. Non, baloba nini? Yo ngai na ozali ndeni, toke na malembe, s'il te plaît. Yoka na expliquer yo nde tozalaka na yo. Osali combien de temps pour tosala émission boye? Yo mo calculer. Combien de temps banda au film au tournaki chaîne no exemple TV 2 ans. On a tourné une émission quoi. Et c'est normal. Tozonga. To baza ba star. Et ba star biso toza bajournaliste, toza presse, tosalaka promotion ya baartiste nyonso, et surtout biso tolobela culture ya mosala. Mais na côté na bango, so babengi bango neti ba émission, faut balobela parcours na bango. Wana faut tuna bango, hein. Baza mieux placé, wana baza mieux placé répondre pourquoi baboya koloba. Pourquoi? Parce que bakosala année mobimba ti ebandi. Oui, bosala baœuvre ezoloba, mais faut kolobela mpe baœuvre na bango. Ti bato mosusu baboya koloba trop parce que po baboya eza très mal interprété. Te, okoloba ocible bamosusu lelo peut-être bakomaka ke bato ebele nde babebisa makambo to nini, mais quand même. Sikoyo tunanga ndi moto aboyi koloba. Omoni Berisi, toi tu sais comment m'insulter ici. Mais il y avait des gens bayesanga koloba te, ne répond pas, c'était pas facile. So moto faut toyeba ke lui toza baafricain, toza babantu, mais moto mosusu aza na staff na ye oyo ayekola, ayokelaka. Moi, ton staff na ngai accordé ngai esinga, maintenant tu peux tourner des émissions, nakomosala sala na nga ti. Mais ngai nasala na Kongo Mikili 6 ans. Na 6 ans wana nyonso, moto ayembanga na émission te, moto ayembanga te. Naye kosala na 6e année ere na longwe na mois de juin na bandi awen nde nasalaki émission. Mais na 6 ans wana nyonso nasala te. Nabebana na bato mosusu mpe ya mosusu naosexcuse sikoyo babenganga tout ça te, parce que j'avais les gens oyo baoyesanga tomona eloko oloba te, tomona eloko expliquer bato te. Il faut koloba, koloba oyo na moment oyo emoni ke il faut naloba sikoyo, mpo toza kaka bato. Le mosusu na moment oyo boza na besoin bato baloba, baotala toloba nini, tokoexpliquer nini malamu. Mosala tozosala nde elobela biso. Nde Ferre Gola aloba. Eh. Mes œuvres parlent à ma place. Eh, sikoyo aza na carrière Barisi, aza mpe akenda batournage mosusu, mosusu akenda makolo, aza mpe batournage mosusu mpe akenda nde mo mpe producteur asala mpe asepela mpe te. Mais ce que notre Dieu, moto moto na ndenge na ye, bakende mpe mosusu baza na mosusu, baza ebele, babelvie ozwi, bafatuka yembe, baza mo ebele wana mpe omonake baza na histoire ke bakende mpe mosusu batournage, producteur mpe akata mwa lingala moko boye mpo ayeba teke, mpo bon tozalaka bablete, bayeba teke YouTube mpe ezala nango da basérie wana. Aye mpenza vai na kiti, faut bokomati koforce ye lisolo ko. Ça arrive aussi, hein, congolais so apesi mwa poste moko, babi kele mosusu basi baza wana oyo ayokaka, baza mwa sango, baza mwa bien, akóma na mwa caractère dur de caractère, hein. Asiliki mpenza boye te vie ndenge nini abien yo olobi faut pas olata so biloko boye. Topesa baexemple kaka, kolata so boye te, koya so boye te, osanti mpenza ke place ana yo mpe oye na boule kaka ojoue comme alingai mwa fille moko boye fe na komia likango ndenge mosusu yo na ye boyokanaka te, mbamo batie moninga mwa kale. Eza kaka na baekole oyo balekaki ntango sikoyo motu baekole wana to amoni, amoni yango, akoti asala sikoyo eloko ne propre, okomona yango asala pene eloko ne ye oyo sikoyo naosala boye awa na nga facilement a te awa nyanga sikoyo nde eza boye sb eza sikoyo ya ngai. Sikoyo awa naobima sikoyo kipomba scène wana nabima yango epa bato. Sikoyo oyo eza ya nga, nakuti mpe bato na nzela mpe bazali. Alors sikoyo faut na trace oyo baartiste balobaka ya moni awa, faut palola. Akomi sikoyo bakanda ti bakanda banzonzingi nde bakosaki nga. Par exemple bakanda carrière makolo, bakanda ina nciki atangaki. Et puis de deux biloko wana okobimisa bakanda, mais soki eza ine te, eza elo te. Puisque elle aza nango dans les sang, donc na makila vraiment, donc evanda ye, evanda ye. Ata oyo ya sivi alobaka, tala Aisha ndenge akomaka zoba soki amoni sila, tala esi, tala ndenge akoma. Nayebisi yo, okobanda koseka, on dirait pas comprendre yango. Soki amoni nga faut abeta molongo, oseka naoloba yango. En fait toza toa bato, toza mpe na basentiment mpe totalaka. Siko akomi na couloir ya ye moko, faut travailler. Bon, en fait moi je pense que na vie ya lelo, comme Nzambe asalaka nete, toujours les diables nde asalaka comme batraitant Nzambe na biso aza eloko te, aza incapable. Moto asala mokili oyo eza motu moko alamuka na ntongo abiki eloko motu faut azala motu azali, motu moko alamuka na ntongo abiki alobi faut nyama azala azali. Donc ezali ko abiki lelo na apema na sixième jour po septième jour fanake esa motu moko asala ebongo. Comme motu moko mpo abimaka ke motu moko bo azali na cancer, siko bakanda wana nyonso. Bakanda wana nyonso, qu'est-ce qu'elle a fait? Nga na oke bota oracle na obota na obota mpo nga na bota mwana nga na 14 14, mais na moi, mais pas ezwa nga na butu, nalali mpenza na pongi boye, nalali mpenza vraiment, nalali, nayoka kola ebeti te, naoyoka, natelemi, mais naota kotala film nisi na banda otala banda première ti soki cinquième. Nataki film ya Mama Rosa. Ok, wana vraiment donc nazotala mouvement, naseka parce que mama aoleka, mama lokata aoleka, bapesi nga makemba ndani na boye olia na siko mare abotakala ti naotala kaka, natali film ti naotala ti na 3 heures, nayoki mposa babota eka mama atonga bingo yao. Soki okufaki linga boye, ata film asila suka, omona naotala nga vraiment kamima, naotala kaka boye ti nayo bomoni tout ça, toseka. Oui, mais eza carrière ya mutu. Tant tozo nga azalaka contre mutu avanda mpenza, donc aloba ye omoni prophétie ebimi o ere oyo mpo nini baprophétie yango ebimaka te ere bato bazala na baface a mpo nini baprophétie yango ebimaka te? Kende omoni ntongo moto mpenza azosouffrir mpenza, ye mosusu atala banzi, omoni moto ayebi so meme bapeshanga wana baza na bahistoire kaka, aoyebi soki omoni nde naza boye. Aisha, so mosala, soki mosala, soki nalandi bato, nosala mosala oyo te, naotika. Moto nyonso aza na histoire, même nga moko mpe naza mpe kaka na histoire ya nzela mpenza ya douleur mpenza. Makambo ya TV oyo mpenza, omona moto, omona mpenza moto ya mokili, omona motuka eza luxe, omati amemi na motuka ne maobe toye solo aya fosaka makasi, oza motuka e ti lelo ozwaka te na ebele bainvité oyambaka na ozataka motuka te. O sikoyo oyebisanga noti na minute nazwa motuka air wana, mbongo ebele na simbala ya mosu eza nango kaka 50 $. Sikoyo ntina kóma na baniveau wana, ba 5 mille, ba 6 mille wana, oza comprendre wana méchant na boya oteka mituka nanga nyonso na kanda, na boya oteka mituka nanga et tous les trois evanda, na boyako oyo eza kanda ti nabi tous les trois evanda. Omona na sens que donc moto azolinga pousse yo, aolinga memo na terrain moko boye mpo sikoyo. Et puis elongwaka wana ya mibale, baobali so bato nyonso. Donc moto mosusu mpe azoconfirme yokanisi bafia na nde baza wana, baleka na banzela wana te ke bakola bango balika mobe na po mpenza boye ke oyo ye moko azoyeba te ke non, asololaka bien le mosusu na mobali moko boye, mais mwasi na ye mpe ayebi bien mpo moto moko ayaka oloba likambo moko boye mpe ayini ye mpe alingi kosentir ye te, alingi te omoi mpenza moto abengi mpe na telefone. En tout cas, petite sœur, bajour oyo mpenza mare aosepela te, kobwakaka nga lisusu te. Yo kasi baza ja masolo wana te, mais babiloko wana tu eleka ntongo baosalela mpa bato. Parce que moto asali chaîne na ye moko, barisi yo ndenge oza na mpe oza na badouleur te. Oyo patron mo ya chaîne mo, en tout cas video bosalaki na nasepeli te, so nga mpe babetanga yango te. En tout cas wana sikoyo mpo olaki, olaki mpe ma invité ya bongo mpe ya olia mwa 10 $. Biso benga na TV Shalako na nsima wu wu eyi Shalako aola ndoti. Sikoyo invité émission tourne boye, sikoyo son ekoti te, parce que moto babengo non, ça passe papa. En tout cas lelo na 19h45 na CCTV ozela régisseur, sikoyo oswenisaki azwi kaka sida nyati boye to batie ekale baresi mpasi yana eleki tika. Donc nazoka ofin sikoyo na ndako boye, oza émission na 20h45, biso tourne invité moi bien, parce que régisseur osolise te, bayotika sikoyo CD yo ozela émission eleka, obengi mpe motu général mpe ebandi bien eka batie CD boye ekomokale, okokufa te. Comme nga aza na bon marché, taxi mbango ti na région ti oyaka mpo ti kuna mpe nazalaki na régie ba 5 7 minutes okomi nao mbango mati. Ah, sola miti ofo kita ese boye po aniko zoma 10 $ ayi te na division na division na ntongo ntongo ka yo komi opesi mwa 500 francs, c'est de bongi ezaka ntongo ntongo nga est ce que ntongo osala bofana bimisaka déjà, mais ano ata mwa vitalo moko bona mosu mwa 10. Ah, baseda mpenza na bacomplication, asala oso nde mo bazwi papier pangusi ere atie boye esali mbala moko mwa déjà invité sa sika ebanda kala. Tala sikoyo eza bien, aotika atiki yango mpenza bongo ko ozimagine yoka bafia na baparcours na bazo makambo wana te. Mais comment expliquer, comme nous avons pas un Dieu oyo asalaka d'abord? Sila, c'est un bosseur. Te ye te te, ata Nzambe ayebi, toloba vérité te, ata Nzambe ayebi. Omoni ata Nzambe ko to Nzambe akitela bato ba neti eloko wa papa, papa Nzambe akitisela Ferre Gola koyemba. Akiteli oyo ba Gibson Butukondolo mpe koyemba, akiteli ba Fally, akiteli ba Koffi, bayembaka mpe bien, ba Lacoste, ba grand chanteur. Ozo imagine soki bandenge mpe bathéâtre mpe wana mpe akitisela bato. Oh, baza ebele wana ko oyo mpenza Nzambe akitisa. Mais pourquoi na Congo na biso soki mutu kaka komo mata? Ngai nayebani na mutu moko ya libanda, aza mpe na mutu moko mpe ayebani mpe na mboka. Ayebisa ngai, alobi na nga, nga to nayaka na mboka oyo, bayebisa nga ke basi to ya mboka bazala bandumba. Mpo nga nazalanga kala, batelefone na biso oyo ezalaka, ezala mosusu sim moko batekaka ba 25 $, batelefone nga ndo utiliser. Aye bayebisa ye babike na Kini bafia Kinshasa baza bandumba makasi. Bango ata azolia bien te, aolala bien te, azalaka na telefone ya bien. Ecoïncide mpe camarade na nga tozalaki na ye mpe azali na telefone ya bien. Nga sikoyo nasauvaki équipe mpo azalaki kalakasa. Omoni atie biso boye, moi ton téléphone, ye alakisi nga mpe nalakisi yanga. Abi: ah, toi ça va. Pourquoi? Parce que naza, abi, moi on m'a dit à Kinshasa, bafille balingi batelefone wana. C'était, je parle de 99, de 2009. Est-ce que na Kinshasa ke bafille tout bazalaka na ba batelefone ya mabe? Ozo imagine, etikeli na mutu, moto azo expliquer nani, bacongolais na ndeko na biso mpe congolais, bafie na baza bato bandumba. Azoloba ko taka moto biso odérange, alobi ke bayesi biso na Kini awa, mwa mwasi fo azala mobali ya tata na mwa jeune garçon. Siko jeune garçon apesaki eloko te, akende tala image baopesa tantine oyo apesi prophétie wana. Il faut pas kota contact na motu moko mpe na Kini awa, parce qu'il y a des gens bazo se manquer na Nzambe. Ngai eza motu moko te aoyebisa ngai Aisha koka ke non, naomaki ba baserviteur de Dieu te, ke na Kino eza baserviteur baaventurier baza, bazali. Ngai na kotomba mosapi bisika baza na bango na boya baya sere, tonayebi ke baaventurier baza mpe ebele. Ngai na kotomba mosapi mpo nayebi mamu na oloba, nayebi yango très bien mamu na oloba, et puis nao maîtrise yango mpe bien. Ozo comprendre yango, parce que lelo na mboka na biso Congo, mutu akoki kotravaille dur te. Bafille wana bango nyonso, totikaka bango nyonso en général, bafingelaka biso bango na bainternet, bamankaka bango si facilement. Baza na baparent na bango, baza mpe na bafamille na bango, baza mpe na banièce na bango. Oyo mibali kutu koya mpe ata na point suka, baza mpe na banièce, bacousin, bacousine mpe. Abiki aya na biso osala star mwa na YouTube, nazwa ata mwa 10 $, mwa 20 $. Mais comment vous pouvez passer na écran po olobake non, aza sirène? Sikoyo mpo na nini? Est ce que bobosani parcours ya moninga? Mais babe eza mpe ainsi dit l'Éternel. Non te, lokuta, lokuta. Soki Sila andosala baémission, andosala bafilm na ye, esala mosu na 3 heures te, esi ata devi boclasse ye te, boloba ye te, baokipe kutu ye te, bosante eloko eza te, baloba ye te, baobeta ye kara. Mais moi je parle de bisal oyo ngai nayebi asalaka mosala. Oyo, oh papa. Qualité image, son. Nayebisi yo, ngai jour jour ngai jour tozali na bango na matanga ya Diana, ngai naesilaka namona réalisateur na ntongo amoni ngai, sinata réalisateur na ngai wana ni omona ye, napesi ye mbote. Lelo tonton wana, c'est un grand réalisateur. Moi je me dis, tala baminiature asalaka, tala filmage, ça montre qu'il prend le temps ya kotanga. Bato tu bazalaka na nga, napesa bango exemple ya réalisateur asila. Mais papa, mais pourquoi lelo toomona ka ya lelo? Mais derrière, na nsima, parcours ezali oyo, nzela eza molai. Oyo mpe lere mosusu mpe akomi place biso bato baomona lokola akomi, mais mpo na ye, elle se dit que nano akomi te. Yango ozomonaki azopesa toujours le bameilleur na ye. Azopesa, tala, tunanga nini baresi. Omoni nde biso toza boye lelo, bakoki lelo kobimisa biso ministère moko ya monene na mboka na biso. Moni na nsite ya makambo ekontaka kaka. Bakotianga batina leki oyo aza lelo, leki wana mimonaka aza plus supérieur ke biso, aleki biso. Mais ere tokóma devant moto wana, bilo miso nga na kobeta yo, kobeta yango te, malgré koyeba na ye, malgré succès na ye. Moso aleki nga na succès, le moso asali mpe boye, mais biloko nga na kobeta place wana te, akoka te, parce que akoka ngo te, parce que ye osala émission moko boye keno aza fanatique ya artiste. Ezomonana ngai asala émission na Ferre Gola, ata koma motu te, tosala bavie likolo te, mais bato babenganga ebele. Tosala émission na Ferre, tosala émission zwa siko Ferre Gola, bapesi ye fi mosusu émission bande bande ti suka, parce que ebele baza wana, ayebi te nini fo asala. Ntango ayambi artiste musicien to ayambi nani invité, c'est important invité aseka. Voilà. C'est important. Nga asali miso moko ya longtemps, ba 10 ans passé, na papa Josar. Papa Josar oseka te, mais ndenge nga nayebi, faut papa Josar aseka. Naye kotuna motuna moko ya mwana nelola mwana, papa Josar aseki, plaisir nange ezalaki mpo asekaki. Tosala yango na ville, na restaurant moko pa tanti Sophie la Savane, aza mpe na Paris, na Belgique wana. Ontia nanga mwa bala mosa mondele, aza restaurant mwa monene na boulevard wana, kota pelu store. Ozo imaginer donc, ntango baotia biso na terrain wana, tobeta, okompe babeke te, oyo mpenza aobeta bien, oyo azomeka, oyo aosala. Ngai nakozala tabi oyo aomeka nde aokoka te. Batieli oyo mpenza Kofi Olomide nde biso osala baémission, batie Papa Wemba, ke Papa Wemba mpasi énervé te, otuni bakoma bato te. Ah te, mponga ngo nde osala no émission, naotala no émission na papa chéri JB Mpiana. Nayebi so omoni papa chéri ndenge aza na sa siliki owa mpe 2 minutes mpe asiliki neso mondi oaze kwa alingi asilika. Siko siko biloko wana, bapiste ya nyonso toyebi yango mponi tosala. Pourquoi? Parce que quelque part mpe na nsima totambolaki bamakolo yango mpe tozoluka mpe ti sikoyo tozoluka mpe tozoluka. Sila apesaka le meilleur na ye. Asalaki Sila ivoirienne awa ti akendeki Abidjan. Oui, bato bayaki na contrat, soki nde là, je sais pas, makambo na bango privé, mais quand même message ekomaki. Vous avez vu comment aincarnaki film wana? Nani asepelaki te? Nani asepelaki te? Omoni, ennemi ya congolais ezaka congolais. Nde na oloba boye, eza biso baosilika, baosepela te, mais moi je défends quelqu'un oyo namoni baœuvre ne eza ebele. C'est ça, nazo défendre motu oyo namoni ke azosala mosala na ye oyo ngai nasepelaka. So nga nasepeli, bato baota mpe bazosepela, mais totangaka bacommentaire. Natunaki neseki, faut tangaka bacommentaire, bakomelako wana. Faut tangaka bacommentaire mpo yeba le mal eza ke non, biso bacongolais tozopesa batémoignage bandeko na biso libanda ndenge ya mabe. Motu nyonso na vie aa na passé na ye. Motu nyonso na vie acomprendre koto na natambolaki mabe, nakende fo nabongisa. C'est très important. En tout cas, mpona likambo ya sirene na ngai, naboyi yango banda lelo ti lobi. Ngai mpe nasambela nao Nzambe ayebisa nao nga etada masila fo tokoma niveau nani oyo baza na ndoki te. Ngai natunga mpe natuna Nzambe. So ayoka biso nyonso. Sikoyo Nzambe yango ya biso, kindoko yango asila, est-ce biso bandeko ya congolais te? Nga napesi yo parcours, parcours. Oui, malamu toswani biso mbale to bacongolais biso mbale, mais soki déjà bandeko mosusu ya libanda bakomi oluka kosala baprophétie ko bango mpe na te, lokuta, lokuta. Ana parcours na ye, ana histoire na ye, aza na histoire, a travaillé dur. Neti ngai nazalaka film mo nalinga ya Peshanga ti lelo, asala yango na groupe Simba. Peshanga azalaka chel na film wana. Non, nayebisi yo, film wana nalela. Oyebi mpe film yango ya Décarré oyo Peshanga jouaka chel boye na groupe Simba? Tala, atelema La Promesse, hein. Nayebisi yo, film wana elelisanga, elelisa. Tata bilo togarde, faut togarde. Natala film wana ndenge non, wana eza bachef d'œuvre. Donc nayebi so eza ba ozotala mpe ndenge mwana émission oyo osala na bapapa Wemba na etikala lelo. Na bakester. Nayebi so émission etikali œuvre. Ozo imagine. Epola te, émission ezali. Yango ezalaki diffusé na bachaîne ebele. Nayebi so natala film wana, nabi a Nzambe, mboka na biso ya to na batalent aincarna film na petite sœur na ye ndenge ezala boye na boye. Est ce que na bango mpona flatter nini tozodéfendre lelo? Biso nde totelemi, fo biso biso mpe bafi mpe bandeko na biso bakongo, mpo tozala mpe na habitude ke to bafingi ndeko na biso bongo, il faut mpe to répliquer. Cette dame apesi mboko ebele, apesi mboko ebele, apesi Congo. Omoni Congo, sila apesi Congo makambo ebele. Congo oyo nasalaki émission mona Lofombolo, babi Aisha napesi Congo ebele, aexpliquer nga baalbum réalisé na kamwe, abi nzembo Madilu, frère Edouard, soki frère Edouard, soki ngambo nabetaki te, nazonga nabi yo azo expliquer nga album a Trahison oyo papa Lutumba babeta na Pepe Kali wana, banzembo wana, bi ye nde aréalise album wana. Yoka album wana ndenge ezalaka, Lofombo arrangeur, maestro, tout ye ba chef d'œuvre. Parce que moi je me dis, na Congo batalent eza ebele, tololaka nzala, mais s'il y a des chanteurs, il y a de beaux chanteurs. Oh, yemba mpenza nzembo bi eh ayembi ko to bakendaka libanda, bacongolais bamona mambo Fally asalaka libanda, mona mambo bamisiaso asala libanda, nde bocomprenaka mpenza. Bovandi mpena, bomoi mpena quadre accord na mboka moko ya Afrique, azobimisa président, chef de l'État, bomona baventure. Po bana ba aventure, e ba aventure te. Donc aobinisa mpena mokonzi ya mboka obina koko omoni mpena ministre na moko ya ya nini oyo ya ya culture et art ya expliquer. Parce na Congo tosambela na Nzambe. Ngai aloba likambo wana bato bato babengaka tozalaka na papa mbaka moko akenda madilu moko akenda oyo lobi le 28 awa. Papa mosusu pepe kala kokisa 28 ans banda ni 23 ans na sa mabele azalaka suta. Tala tala banzembo lokola ba franc congolais. Ndenge betama. Osanti mpena nzembo ya mboka. Est ce que lelo tokozwa banzembo wana mpo elo bagenre wana esimba su te? Pourquoi? Parce que Madilu aza su te, Pepe Kala aza wana te, papa Joski Kembukuta aza te. Tala nasali biso ya Joski Kembukuta, ozo imaginer. Alors faut totika totika baartiste na biso baza na bahistoire baresi. SB wana eza même pas na 3 ans, mais na soki eke soki une année, je sais pas, ou 2 ans, epesi biso biloko oyo lokola mutu asi asali 10 ans, 30 ans. Voilà. Parce que ezobeta. Donc aomérite pas soso batrophée so. Te, faut azwanga ta 1 million. En tout cas awen topesi azwanga ta 1 million. Aozwa, faut ozala mpena nominé. Aloba mpe français nde kitoko na anglais. Mikolo esinga alingi so linga ya te eka anglais kaka azamonaka hello hello, ocomprendre yango, parce que elle a compris na dimension na okende makambo oyo. Faut navandisa langue langue nini? Anglais, parce que yango eza langue moko boye mondial. Donc omoni bavision abino, faut navansa. Mais ce que pasi sirene yango sikoyo, sirene yango kaka sikoyo ere moninga, ere moninga bundi. Moto soki ozwili moto prophétie, faut luka obenga ye to okoya. Tabi ye ainsi dit l'Éternel. Tosala film yo, tokomela film. Si il faut komela film, tokomele. Bakomele sikoyo. Faut il faut mpe olukela biso yo sikoyo oyo ajoue mpenza. Faut lutala bien na bacasting osalaka wana. Sa casting ya bien oyo oyebi ke no obanda opesa sikoyo yo, yo répondre ye sikoyo na scène, répondre na scène mpo oza pomba scène, répondre na scène. Ce que moi j'ai à dire, c'est ça. Soki lobi, en tout cas, so baolobaka esili aza ncor, aza boye, en tout cas esimbi te, balukeli bo mosusu. Mais bato mosusu benga batya bango ya polémique à la con, babi pourquoi est ce que Sila abengaka jamais Ursile na bafilme na ye depuis abandi? Parce que Ursile abandaki mpe kosoutenir Sila nde bazalaki bameilleur pote na bafilme presque tout ya Ursile. Akoma na balabel nde kosala bafilme to bandomona apparition ya Sila. Mais na tour ya Sila, pourquoi ne pas? Te, tosemisa yango te. Esili tosemisa te, eza polémique eza wana te. Quand Sila perdu notre papa, pour ne pas dire que papa na bango, parce que papa na papa na Sila, c'est papa, aza papa na nga, aza papa na, aza papa ya Jojo, motu nyonso Peshanga azalaki ti yo. Kasi na miso bazwi mpena mbeli, bapesi Peshanga acuba Sila, acuba te. Et puis akodénonce yo moto olobi bongo, parce que baza yo osaka na kozala bamaster ya temps molai, bazala balia bamela tout ça. Ah, donc ene biloko mosusu ata moto mosusu osala yango mpenza. Peshanga otaki, ah, so moto nanga beka mosolo yango bien, ah, mpe so Peshanga osolo yango bien. Baza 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 bandeko, baza famille. Non, le fait que apparition ya Te, wana mpenza wana yango eloko te, bakoarrange yango. Tala, totika kokotaka ye mona bafutilité mwa mike mike. Baresi Kongo ya na besoin makambo te. Kongo lelo ya nga na yo wana tona besoin koto te. Eza bajoue joue ebele ti bapesa soso eloni ya sika. Yo mona osila na pe le mosusu Peshanga mpa na besoin nango te, le mosusu pesi na besoin parce que bajoua eloko ya lelo. Boluka fitinga Koffi na Fally, boluka yango mpo ani bayemba ekatchaka te, boluka bango te. Te na te toke malembe ezela bayemba ekatchaka te. Eloni échanger, est ce que voix ya Fally échanger voix to ya Koffi échanger voix? Bayemba déjà. Mise à jour. Te, wana soki ekomi bato balingi basala makambo selon bino, selon bango, bana besoin nango su te. Yo mona bango te, bavanda kiti vie atie boye, ya tie boye, bati ndenge moko. Omona bango te, bana besoin nango te. Aujourd'hui on doit évoluer. Réflexion faut ke mosika, faut topenser lelo ke non basala wana minene bapoto lelo mpena na ndenge ya basi bazwi bakanti bake défendre Congo. J'étais très heureuse namoni conférence de presse na ye na États-Unis. Je mais barezinga bafiti te, ça passe pas. Si so tokovanda aka po tobake non, pourquoi abengaka Peshanga ta jouer te? On n'a pas le Congo na besoin nango te. Congo nango omoni lelo. Oui, batiaka biso ko obatiaka na bacommentaire. Yo mona bina commentaire boye, moto akoma aye na se yo Aisha, yo nyama imbécile yango siti aleki yo na ndeni. Niveau oyo eza 12 euti. Niveau. Tala niveau. Yo kutu nyama zoba nyama te elongi. Mpo nini? Mpo oyambi invité na ye wana boye ate kongola mystique. Donc aye mpenza afingi yo na nkombo ya motu mpo yo ovanda soza zoba, okazake mwana maya. Ok, mwana maya ayebi likambo, ayebi lelo te. Moto mosusu aloba nanga pende mosusu mosusu nazongisa mpe nga mwana se désabonné, se kende, au revoir. Nga mona na bloqué yo moto moko aye na se wana, je te mpe ne réponds pas, ozongi mwa nsima. Wana eza Congolais. Congolais alingi esika bato baza divisé mpo ya régner, c'est le diable. Oh, yo mona ndenge mikobi akende, ezela nanu, omona mikobi akende olela papa na ete c'est son père. Eh, le mosusu na bato bayaki koentourer sila, moto azali na douleur koleka peshanga aza te. Atosongi na lolobaka bien na sisi émission na oyo. Tongi tosisaka biso, tochite déjà, mais lelo nangi naloba mpo expérience yango yo mpo vivre yango ya koumelanaki amitié na moninga, parce que lelo nini esala mo bafroideur ekota entre les amis? Non, entre les amis. Expliquer biso yango mpena mpo tokoloba. Te, nalingi yango vanda kuma bato te te te. Nga makambo ya baterrain eza mabe. Oui, oh, yo osepeli te? Te, nalobi. Osepeli banga batetela te te. Nga alingi interprète nga motetela. Na biso. Andoki nga kota alingi kaka kota libanki, libanki moko, mabanki mibale. Nakufaki te. Eh, yaya oyo nayebi biso eya dega, moto abomenga soko liteya kanda oyo eza kaka na monoko. Exemple, alobi te otaki yango te. Moi, je suis katalaka nanga sikoyo, olobi nini? Sikoyo nini esalaka que Non, amitié, amitié so borumeli mingi, ekomaka trop difficile soki moninga mosusu okoma okachele moninga bavérité moko boye, kote ebebisa mo makambo yango wana. Mais y a d'autres choses que bakoyebisanga mpe naloba te. Ndenge nasala biso moninga nanga surprise, akotokozana mpe na fâché lobi mbaa moko mosusu nake kananga na yebiso te, solo mpe mwa bien te, omonde ekendaka. Mais ce que ntango mpe moninga asala bongo, aosango na intention te banuire yo te, ayebi ke motu nanga. Donc c'est un peu ça. Ici na sila ba ba sœur ete okota te, komeka te nde one. Oui oui, yango so na bien, so na bien yango nimi yango yango wana. Cynthia, towela nini? Tosala émission makambo fona na mwana mama ofo, tosala no émission, nakotuni na émission po mama nga na towela towela. Pozwa bavie wana, pozwa bavie topesa te te wana. Bino boya boya na ya awen yo wana, tosala na awen na awen te. Yango nde eloko esalaka ke un moko omoniki kimasta mpe edimine mwa. Mais biloko wana edimina yango mpe kimasta te te, biloko mosusu ezaka biloko bomwa babi mpe peut-être eza kokola, baresponsabilité mpe ekomi. Te, moni nde bamasta yango tozalaki kala, bamuta aza na makambo nefo asala. Donc son mpe sa ya nango te, bato ningaka bakende yango so nde mo te, baza bandeko, bana yango bandeko. Ngai mona yango eza un faux débat. Voilà, comme conseil tokomi na biso na suka, Aisha, okopesa na bandeko oyo bazalaka so bamoi moninga mati, bakomi kotraiter de tous les noms. Na conseil kisi akomi pd, aza lesbienne, aza ndoki, aza boye, aza boye, okopesa conseil nini na bato balingaka komona élévation ya bato te? Te, bato bazalaka déranger plus na élévation ya bato, baluka baluka Nzambe ndenge ya solo, parce que awa ekomaka mpona mboka na biso jusque là poto eza luxe, mutuka eza luxe, moto auta poto aza motu, donc aza motu mosusu. Omoni yango, parce que biloko wana tunga na biso Nzambe funa nabeta yango badada, on comprendre aya te. Soki mutu atravaille, azotravaille na ye dur, aza na temps te ekoyokela mutu motema likunya, eza mwana mwasi, eza mwana mobali, parce que oza na batemps ebele te. Plus eza mosala na yo, plus ozovanda na bato bazala koramener bato makambo mo bamwa bamiti ya bato moko envie nga nde tosala baémission boye, nde tozalaka na yo, totourne baémission. Ye soki abenga na oya te, mais soki mpo na yo na osali na koya, mais elongi ya kosala batémoignage kaka ya lokuta aosala mpo na nga. Yo mpe soki oza na petite ovérifier na biso kani, mpo biso na kini eza système, otuna likambo te, oleni kaka dan otuna te. Ok, motu wana akokasa so adivise ngai na yo, ye azwa place na azwa place na yo epa na nga jamais. Alors yango moni loto ya poison ezomata, bato bakokufa, bato tokende bafleur d'âge. Pourquoi? Likunya eleki, likunya eleki. Bato faut batravailler dur. Comment na niveau ke moto abebisa image ya ndeko na yo? Telema loba, telema loba. Na Congo awa, soki osali motu malamu, bato ebele bakoma obanga na osala ye malamu mpo futanga kaka mabe. Malamu na yo moko. efingisi yo, malamu na yo moko eyinisi yo, malamu no moko bakomi kofinga mosika. Alors faut ozala kaka na basagesse ebele, comment koyeba kosala. Toboya bato te, tokima bato te, mais tozala na mwa distance kaka, tosolola na biso, mais na mwa baréserve pour éviter tout ça. Ta neti lelo Sila, bato babosani carrière ya mwana mwasi wana, comment atravaillaka. So obenge botie na bafilme, moto nyonso loko kotourne film, olinga tia komba bila mosusu photo ya Bisalu to ya Kandi likolo to ya mutu boye mpo la mosusu visibilité. Nazominimize bato mosusu te, je respecte tout le monde. Bato nyonso basala mosala bango bien, bamwa top wana mpena mare nanga tosokopera na ye bien, banicole ebakata baza vraiment ebele, bango nyonso wana tosona bango bien. Mais ntango bango bacomprendre ke bakolo bachaîne, baproducteur babandaki kosala mbongo likolo ya ora na bango, base révolté, babi non, pourquoi pas biso mpe tokotravaille mpo na biso, biso mpe tokoma nono entre biso na biso mpe tobengana kotravaille en collaboration. Et est ce que likunya wana nde esa bato mosusu, pour ne pas dire babanda kocréer boyeba te, so ozocréele motu likambo devant Dieu, so aza innocent ou innocente, bozopesa bénédiction ebele, parce que motu nyonso akoloba te ke non, Sila ndenge aza wana atravaillera te. Sila atravaillera, so oloba mabe, bokoma commentaire. Ata bafilme ne ya kala botali kutu, même na ndenge tozali biso na local aka na Kine, ka ndenge ya Kine na baantenne awa na banzo travaille mpe ka travaillaka à dire. Jusqu'à présent bango nyonso bazalaka pa président Elombe, batika. Mais président Elombe aza président moko malamu, jabete ya maboko. Pourquoi? Parce que ayebi ndenge atika bana ye bayeba akende koévoluer. Donc c'est un peu ça na mokuse. Totika motema mabe, totika koyina baninga, totika kobebisa baimage ya baninga, parce que moto nyonso na vie aza na passé na ye, aza na histoire na ye. Sila Bisalu asalaka mosala ne makasi. Lelo bokangami Sila Bisalu, lelo bokangama Belvi Kandi, bokangama Mama Top, bokangama mpe ebakata. Mais bakombo na ntangi wana, bato nyonso bayebi ke soki batie bango na scène, bajoue na tiele, bokoma na bobo banoka. Je te dis vrai, parce que baza bato bazo incarner bien, bazo jouer très bien. So otali osenti ke non, parce que biso mpe na Afrique, kota na biso na Congo, problème mosusu bagouvernement na biso ya biso epusaka biso te. Mais soki basala mpenza film, tala bango na Maboke TV wana, eza nde baotourne, ozomona bato ko baya Nadine, badinana, bakarine Pala wana bazojouer, osenti mpenza bazo avec le peu de moyens oyo bazalaka nango, ndika tozoluka biso nyonso kaka awa, baokende kojouer, bosala fo bazala kitoko, bazala propre. Tout ça, ça demande de l'argent. Barisi mpona kocoiffe mwa suki, olati mwa elamba mwa présentable, so olia mosusu ozota mwa 20 $, okati elamba lia mosusu ya 2 $, mwa chaussure ata ya 3 $, mwa 5, omona mpe mbongo yango te. Baningo baza koentoure yo, faut pesa mpe bango. Donc tu te pénalises pour les autres, mpona honneur ya mosala ozosala, olingi ekufa te. Mais il y a des gens, au lieu boencourager, baencourager biso nyonso en général, boya na commentaire, bofingi. Ntango mpe baye wana, bobosani peke e moso oza na bastress na yo, otala bafilme ata ya Kandi, ata mwa émission ayesha pasali mwa motu moko boye, mpe otali oye mpe na mwa aide, moye na commentaire ofingi, okomi na comparaison, c'est pas bon. Nochika oyo aso budi maintenant lamoni otela otetela mpaka nu monga otima yema pudipudi. Toi, tu as parlé la prophétie pour Sila là. On va tourner ce qui film pour na yo. Ye moko Sila. Sila luka prophète. Oyo kotya ye mpenza, apesa prophétie mpo ezaki motema mabe. Boniko tokoboya na baministère na biso, bayaka kuna te, bokomaka jite ti so omoni bango bokomaka boyekola ntina lingala mpo boyokaka makambo na biso. Olonga nasisi. Bambote na bambote na ngai napesi na Oracle Ngoma, grand portrait, grand porte Oracle, napesi babisous. Otangi Ngoma? Comment on dit? Oh, ça va, hein? Ah, mon fils n'a pas mon nom. Po likambo yango mpe bakangasa Oracle okoko. Ah. Te, Ngoma, ça va. Ouais, c'est nga baza mwana nga ta mwana bato. Ba gros bisous na ye. Ba gros bisous na ye, ba gros bisous na bato balinganga. Merci beaucoup na MC MCL, hein? MCL là toza bon, ouais. Yannick akabaka te, babisous ebele. Bosabonner massivement na network na Exemple Télévision. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. On peut s'élever. Aïcha, tout comme nous sommes presque na suka. Tout comme na suka. Émission. Donc, tu mets un peu au téléma parce que tu clôtureras ya Rofanda. Ba mon abiso que tu auras moins debout. Tu moko kana to la tita. Eh, barisi la lekuna mulayi, moi ndam. Lek na barisi na lekuna mulayi. Portez-vous bien et bonne suite de programme. Bye bye. Bye bye. Achangea bomoi na nga lolenge ya kozala nga Sara e. Abongola bomoi na nga. Oh Yesu yo e. Ata masumu na ngai ekomi lokola ngola e nzambe na bomoi e yo ndolimbisaka nga mpe opetolaka ngai ntina nini natika nzela na yo nakolanda se yo kino suka ya bomoi na nga sunga bomoi na nga yawe tambusanga na nzela ya nsembo. Ya, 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 ya. Eh, Yahweh, Kolo. Yo na papa bozali moko sala ete yo na ngai tokóma moko. Oh, yeah, yeah, yeah. Nazala mokanda yokoma makomi na loyembo na nga bato bazwa bomoi nga biloko yo nde mungwa yopesanga saveur yo osianga rivière papa inondinga aikoni yo moto papa pelisanga oza mai naza na pusa papa soulagenga mwana mpate. Aleluya nzambe na pomo nkembo nanga. Oh ngai nabonza, nabonza bomoi na ngai Yesu. Oh ngai nabonza, nabonza bolenge na ngai Yesu. Nawe nabala ya mayeo, Yawe na Isayela ye, Rabi yeo. Sesamo beseka ukaka te. Oyo salelinga ezomonana ezosalema na bomoi nanga ezomonane ezosalema. Enfin, enfin, c'est toi Seigneur. Ngai na ye kotombola kiti ya bokonzi ye. Ngai na ye kotombola trone na lola ye. Rabi ye, lipasa na nkembo ye. Ata makasi esili ye, papa. Yo nde opesaka nga makasi. Ngai nasala na kasi nelanga, nelanga na yo we. Yo nde opesaka nga bilei ya molimo kolo e. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.